Capage TV. Capage TV. Bakangi fait les bateaux CP. Donc mon qui comment ça se verse. Comme sengo. Oya seki nde bato ana posa kongwe bongate. Comment au seki muninga na passe, vous avez un souci va changer président. C'est ça. Yo na nous faut pas changer yo posa na sengote. O bakangi ye muninga lokola yo. Vraiment. On a souci akemba po mo na sengo. Ndeko na ode nanite. Or ndembo na ye oyemba. Vraiment. Siko comment ça na posa tika na passe, mo za kima mo za na posa pebo. Pays a fait bonga, yona no bongite to bongisa pays ndenge lo to banu aw. To kan saka ba konditi ba le kana défilé ba bela kate ba bela ba peli buma l'équipe pour ebele. Ebele. Azana posa kitoko babanga ke mapin, a peinté. Et a peinté ko. On dit poste de peinté. Habite ça na. Non, Ce qu'on dit réussir comme aveugle. Aveugle attaque qui mutakala azakana sonité pour mon ibino te. Tikabol. Congo po simba atarua belge ayemi satu. Na baba sa wa misatu. Na ebisio ataba ina banakas, na ba princesse. Na geza na ba Diana. Capage pour Congo simba, je te dis avec sincérité, ouais. Il faut bolingo ya qui il faut Monsa Musique et Primus présente le concert de l'histoire, le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après, ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au stade des Martyrs à Kinshasa, venez vivre le show de l'année. Avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG. Y'a Bisso Wenge. Prix 5 000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Monsa Musique. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozanas House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozanas House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozanas House. Papa, au redes ou yango? Est-ce que biloko yango c'est yaki?
Koko teleza wat. Mbote na biso. Mbote. Mama Kapash. Yo posa. Ah na wakadezo. Na conteneur. Na conteneur bakaro ya chantier. Ba yebisinga sérieux za wa makasi hein. Eza pe na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosa na te oredezo eza pe na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka polala na ba condition ya kitoko luka oredezo. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa bossa de l'euro. Na bossa ni. Livraison à domicile. Na ndaku na yo. Na ba petit colis. Ba ye ko tikela yo. Presse ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni na famille bozala kana bata mabebi loke bunga pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake ko tikela yo tina porte ndaku. Oredezo soki oyaka te kongwe ngake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana poto pona kotinda biloko tela ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contactez Oredezo okozwa biloko na yo nengo tindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Britney sur Orge. Maman Kapash, Oredezo, frappe na le, frappe na retour. Namoni voiture manèvre. Nandimi munangana musala pour namoni condition mikolo sa moto mawato. Na ebisio na ba droit pine. Obandi lombo. Na ebisio ma sécurité. Soko sobi ya ngo et ba voiture les autres na ba vita. Tika ko. Ye benza base d'abord consommation. Moins. Souka na moto dance. Abi basi na bibai. Mutu tutala no za metane pesa. Na kaja ya République démocratique du Congo asa unique. Asa presque ba province nyonso. Yo mwana mama zo ka koba. Zo moto cascol. Bunda na moka ka 6 mois. C'est la mariage que les gars députés. Pas un moto oui. Formation ya ko. Il faut na moni mutu na cascol na kisasa tena ko mata moto. Et comme ça va te ko fana tila. Tani ko bandiwa. Basi na bibai. Tout à repousser. Mais si mi facilité. Facilité. Et puis bah dora. Vraiment et les kelinga. Na mona na moto et flatenga. Ko batalelo na tiki makama na ko na moto. Et puis moto ni cascol. Autre chose qu'on a des Chinois. Jeune garçon qui cocola. Tika makamba gauche droite. Oh te boulot ya boule. Combattre bon sibi sauter moto ya boule. Et puis nous moni amour. Et ça na monter pour sachet d'année. Tika bo. Oh to pour ça va monter yo kanga. Et ça na 3 pinets. Mais 2 pinets. En plus là aussi quelqu'un na 4 capitale. Et ça na croisement qui boga boga ça. Na barungu. Numéro combien? 33. Voici na prix ya bien. Et simbi na yoga. En tout cas tout royo. OK. Kapash TV, merci d'avoir eu sur la zone d'Abisso, ma partenaire fait battre Bello, Bazar, Abisso vraiment et Lungo. Merci Nabino, tous en a pasta awa, tous appellent Matanga. Pas Canabisso, Montana en tout cas, appelle Mana Kimia, bah on est sur la Ebi pasta, Olinga pasta, John, Ezara Elo Moko. Joe faut émission écoute à l'élo pour battre vraiment, faut soutenir pasta. Azana temps moro ya faiblesse, à Koufelile qui est propre. Bolinga Kapash TV. Bolingara pasta boy ba ke mission auto sali ngo lelo to koti ngo pe lelo voilà to cha photo en tout cas wana mpaka na biso membre pene ya Kapash télévision ba oba soutenir biso en tout cas famille aiko exemple vraiment na mawa ba onyo so nga pasta bobenga e wana ozana soutien kaka de toloba biso wa to senga te mais otala ba émission o après ça pasta benga pasta numéro ya pasta za wana ba soutien na bino. Et ça, la biso bientôt, tant ou autre, on a un problème, nous avons soutien. Et bien, nous avons manque, en tout cas, on a peut-être vienne, quand on a un pasta, les qui n'a pas Bogar, plein d'avenir, en tout cas, à ta pasta, tant à qui kuna musika, yé quand on a un cosmo, Bolinga biso, en tout cas, bobenga pasta, et ça, la bien pasta.
Mes condoléances. Merci Kapache, merci à toi. Tu es bon. Vraiment. Oui, on a tout fait. Courage. Courage de Sangaraté. C'est ça. Et bango, Batumi ya suga pembe babimanga bopamba na baliwa mikolo toujours pour faire la chaîne. Vraiment. Kapache. Les qui attaquent na courage no yebi, vous avez expliqué mais ce qu'on dit que moi code c'est que porte d'entrée et fongwami. Si si. Parce que porte d'entrée fongwami wapi. Yo moko koza la kana la makamuna yo, tu comptes ba triquer yo, tu comptes yo yebika. Vraiment. Les qui yo yebi tout ça ina ye en bonne santé. Comment na makambo etali ba politique. Ba ki ko solliciter ceux qui na nani à côté, ba comment peut ko ça ba campagne ba politique. Donc ngana c'est peu la qualité. Non, ba mo monara déjà. Capable na tala ki na bi o zanzilati. O comme député. Et bon garata mutu moko azalaka kala a initié. Oyo na katikati okuti oyebi likamute mutu no makolote. Et quand c'est au boy. C'est ça. En tout cas, na zayo zane sengo. Soko lobby obimi jalo. La famille zarabon. Mais na ça m'a dit aussi na pemeni ngabi. O ezan zelati. O est comme ennemi sakate. On nous a fausse de l'esprit. Capable na beto lisero moko boy. Est-ce que oyebi ke bato ebele ba récit na politique ba sacrifier ba membre na bango pendant ondimaki te ebele. Soki muto akende ko luka kisi abongisa famille. Azwi mbongo qui se senge kaba famille. Ah kaba. Parce que bino moko zala wapi. Wangu to tchepende. Ouais. Mes condoléances pour les biso. Dieu est bon. Azan de kunanga l'équipe propre. Vraiment. Ouais, et bien Claude Yuma, Safiri Montana. Vraiment paix à son âme. Nazaki na tongo. Na moni créé capable na sonki na kebenga pasteur na biso. Sikabol. Oh. Ngabita na tam so sa prière pour seko. Vraiment. Nathalie, talakande na bangana comment changer présence esprit kota trop. Makasi. Tellement na mona trop maîtrise kota. Et likamboye soko le loka bati nyonso solution. Et aux amatés. Oui oui. Solution za mafombo mbongo. Ouais. Et surtout bayaya. On comprend. Surtout bayaya. Personne ne contact. Yango moni problème eza wana Kapache. Landanga bien. Nazo landa pasta. Problème to comme nango et que des amours. Tous c'est la ti bao na lobate. Ah maman, ma famille en gopé. C'est ça. Ma famille me suis sûrement à l'air bi bamba. Moyen. Akabaka na epete me mbonga kotinda na matanga, ko na motelo ke na tinda ki na matanga, njoka mbongo ni. C'est ça. Auto DCT apamba cercle kutu ma ekoka, ezate. Na loba na yo Kapache ngimanga. Donc moni mukili vraiment na éviter. Kapache batozo kama kufeli ndeko lela te ilelo mission na ile yango vraiment nzamba changa na musalo toza le roi docteur c'est vous devez comprendre très bien David akwela ki problème tant que les problèmes azaki na souci ko taki ba jeune nzamba c'est encore na kufi ba David la mukiaso asokoli tant que kufi solution bi ebimi Kapache liwa peto eteinga mais vous apamba te oya sali boy faut que na pokase vraiment tout na l'air oyo Kapache et puis nini ceux qui aiment encore gloire à Dieu on atteint na Facebook wapi na zo mona bibemba ba jeune fille ba jeune garçon juste zani et béré bozo landa nini pesani vraiment na taina ba théâtre ya basi na tani gabi mama nanga o nini ebele ne ko timba na bi Seigneur otokende wapi Kapache koza lokola yo beta copie no malema choko na rope c'est pas de non n'importe vraiment tozaka na ba posa kwa batu nyonso na suki sakanga na limite mbongo nange mo et mon ami papa courage nanga eyaka na mutoki nanga o sepe nanga bien o appuyer merci o choli tikala lelo yo na vie Kapache 2022 vraiment tozala ka pesa mabe oui pesa mabe yo est-ce que yo on a courage à conduire na mikopi ni ko beta te na tanda pesa mabe o fando kangi maboko zo c'est la nana bon ça paye peu bana musala te bazela ki roi bazela ki roi lokola ye ngamoni ke roi ende na minu te alodi mabe papa ki minu bon au moins de balo tolobi wana yango wana kaka o bayoki wana kaka o boyoki yango na bongo et puis mboko yo mama Congo na éviter ton kinango wapi na ko kuna obitumba o boye o makambo tali Rwanda o ya get to solution pour na bakoti na biso banga imbela bango nsembo
Tika boy. Tande ba bebisa makambo ba bebisa le pas. Le combattant bobandi congolais. Yamoni timbo ko koma ko sumba foye oyemba. Oyemba la nya pe bima bien. Na lo bien. Kapash. Pasta. Na kamwe mususu. Réconciliation ngana yoki. Na banzele tali musique salinga bien. Na tali ba na angle musique na bangote. Na angle ba congolais faut comme ini. Monsa Musique et Primus présente le concert de l'histoire, le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après, ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au Stade des Martyrs à Kinshasa, venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG, Yabiso Wenge. Prix 5 000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Monsa Musique. Wenge. Tangi Wenge bakomaki merci. Voilà. Bo sanga ndeno kangi soki pe moko aseli kambu. Musicien mususu a consolé na kasho soki na. Oui. Merci. Abetaki mwana kasi bana poto tozoyoka. Na talaki pe mususu joueur na poto. Abeti nyau na ende kuna filmer publier bafuta manda 300 000 euros. Ba ba sana ba délégation tali nyama to ngabi ezata na Congo ba lamba ba tumba. Et bien là ba bazo kufa ya na organisation au mona soki. Kuta ato bomi mutu. Maman yo bi mutu ni. Ata ba filmer. Nyau. Mboa o bazo boma bango 12 16 par jour. Vous comprenez? Capache tozo continuer dans nanga. Tozo continuer. Au moins ni RDC. Yo kanga bien. Nazo kapasta. Mboko ezanga na yo mais to kima exacté. To linga o makasi. Yo yebi. Problème est na Congo ezani. Yo kanga très bien. Nazo bandela pe nazo songela. Problème est na RDC congolais soko zo forcer musala moko po ba prier yo balingaka te. Bato baza ko betelo maboko tango bandaki soko bandi ko mona lipa ba komi ba moka ba jaloux sans motif. Un côté li bango comment to tindaki esi esimbi mais ba prier ata na 100 francs te. Zoué yango moko dès qui congolais pas se fanda na oloba no original. Donc ba mona capable je ba pesa mbote esengo poto mona ke ndengo bandi esimbi ekomi motema moto. C'est pas na kati na komi piaka na bandi ko telengana boko sala nga pelo côté. Nana zanga nana mekata ko meka ndenge li pe mona ni bobetelanga te maboko pona za courage ko bakse be fort bocholi. C'est ça. Parce que na bolinga na sala nini oza na Congo. Na oloba no. Vraiment au cité pasteur yango melanga. RDC tozawa. Nazo zongela. Soko lingi o réussir comme aveugle. Aveugle ataki kali mutakala azaka na sonité pa moni bino te. Tika boy. Aibi na itake batu baza. Ako bandenge ni. Alongo bi na makia mutakala. Tambo mupe pana kanti za fenêtre. Zoma nda botani nda ko fungani milamba di mutakala. Oye tala mutakala ako kasoni na nani amonité. C'est ça. Ata bogangi mingongo 10, ayoki mingongo mamoni bino te mayoka bino soni. Exact. Tia ko lata pantalon alati ko ta hotel matamo zo se musaka. Amona bino te ko la na bino ke ipa pamba. Comme aveugle na Congo. OK. Parce que quoi c'était? Na comme aveugle. Nga première aveugle na Congo. Bo wolola, bo chola, nga na nzambe na musaka. Vraiment. Na comprendre vie, na betaka bisolo capage. Na za demi raté. Tika boy. Je te dis avec amour. Na yoki ba botolo pembeto na ba. Ngai mwana ya sera botolo nga mbeto. Ko mbeta mama abiso. Na lana mabeli. Tika boy. Niveau ya ko chola mutu tina niveau zéro. C'est ça. Na oloba no polele. Yo koma na niveau bazo yembela onzembo. Na ba petit na lopa. Nzembo mbwaki la. Tika boy. Tellement pia keleki. Pia kawana ya ngai te mama. Nzambe a permettre. A permettre. Ole kawana. Na kanga pe maboko te tongo tipoko na tambola bitambola tambola. Obunga ngata ke nazo kota ba demande à compagnie mais na tanga te nazo de tala ba memba ba conteneur na compagnie ni na telema. Na hotel ma bazo benga ko benga na pe ya tricherie. O ba bengi bango chef ona sali ki mbongo na bango ba 500. Comme bongo. Batin bazo benga to kande baza de ba yebani. Ngazo kanta ba benga ba dozi ozi njo kande
bongo te na bango na webisa yo après aussi ça wana Julien c'est que de kufa na ndako balambite fona que lokasi ko ndeko nini to camarade oya ko bomba libumu nanga pona koma tongo bakubi nga na kutana vraiment kapasi yoka diso na ko ndomba bo papa mona be 17 le beti de retinda bangola paka vitesse na zole que comme take tour à butu anga sa permutation donc na zone tala nani akopesa nga lipa na lala ya mona kina boyaka ko matana bis c'est ça ce n'est ko tala yo pesi nga ta 2000 francs nali te na zonga na bisité na zonga na 5 c'est à ticket à bis on dirait katinga ko tonde à mercredi vraiment na lo ba no clair na zolanda na ko beta makolo tellement difficulté les premier tour na zaka na soni ya ko leka na nzela mo ba kasi kami na embouteillage ça na boso ouais dinga ko mo akomona mais tellement difficulté zo mata na koma ki on mina koma aveugle na moni bino te na cha bino ka exacté dena koma ki na niveau 0 vraiment ya moni koboya ka formation nzambe te capable amen ba wolola ba chola ye ba ozo sa muteme za la libre na sunga lokwa batu nyonso ozanga na ngawe ezanga ite nazo forcer ma mikolo za chance na ngate na sala nini c'est ça bo wolola bo chola na koboya ngate na zananga na kokimisa nga wapi c'est ça quartier pe musa okende sa te ka wana yango moninga vraiment pan siko nzamba sala kinga bien na yeba oya linganga depuis na pasi na oya cholanga mendeko vraiment yana ba camarade mususu ko za 100 francs ba mbote po ba ko tsa demande jeudi après ce nous 5 mbote ko tikelo nyongundola lingi yo tango kana demande ko 5 bengi 20 bazali na ebele na ebi bango non ba no crétin na fa bazali okoma te fele dia olali bien nenga kana yeba bazali ne ba ka santé na yo mutambo ambongo ko senga mabi yo to tikela ya kanisi ngambo wa mama na lela effort moni batu balinga baninga mutambo nyongo ate piège na zamba ya mpuku na dikelele sotanga ko yelo soto ndeko nanga boni yo soko yabo kanisa ngapesa so encouragement nanga na bango na kokakite tala utali mbeta affection mardi obite na pesa mwana mala donc ataki na mutambo ko senga boy pona boy tango poko tindela azita la zoba oy bololé na oloba no clair capage verrouillé vraiment na solo bape na zongela ko komati na rond point ezapete ko bimate oyebana bayebo na batu ok ndotika la pavala ya buzoba moko salaki oza na reverse makasi to lika muto azapi akera yebana te bakotale mingi te po batimbela pasa yebana ka te soko sebe na miso bat verrouillé ma peso conseil vraiment kwa to kolia kengela o azapi te ko le pembe na ite jamais yo ko commander biloko na gwa posa motema ndengo lingi ya kechola ki azana mbongo ta dema mabe batu bakanta ka soko te shawarma na meso le soso nde mbongo le malam c'est ça berera ba congolais bakanta ka pozo akimia fola ka éponge na go senga litoko na sanze te na tani nzoka pongi na kolala le kiambe ya mbetu makasi batu bai bakati kosa na pia yo nazolanda papa batu bakanta ka milero fana so fani ka na gombe ne ba pesa ngo valeur ta bangungi bai ba ko so te pesa go gombe kuta commune nyonso kofanda soko pesa stricti na ndako tolala kimia okozala l'aise makasi je te dis avec amour tala Congo mobima na ba quartier et dinda kene ba biba tozoto c'est que vous les bêtez na minute mkema ici et sidi vanda na manuku mupepa e balele ki climatisé ya makasi ya bien bon courant on comprend nga très bien ba commune to lula ka fanda minute mke courant likala on considère pas ça linzanza yoka banda quoi 300 dollars 400 500 kwa nini etala prince tala ville kota wana fanda na TV ko bebelo ba puku ba ebele po esala ka te courez arrêter oh quand même on le mais la place ton négligeant ba place ton négligeant mais place sengwe vandi courez kenda ka te dans côté sino mona ki na kisasa courant ya carte courant ya carte une semaine pour l'abonnement crédit oui tala makam vraiment biloko ko lia chambre froide moko côté au prix différent qu'on a pris différent RDC vraiment et puis commune na ngoto fandi ya gombo bino beta ka tolo ki ba patron bozo mona mabulu mozo wela ko somba jipi na tango tiki prince bosa lo pango ezala ka gobe ya kobeba pastor ko na ka mama na kamwaka boza ndenge ni atako boka mabanga yo tongie pana yo bukisinda ku mususu mabango balonga na ndako na puko baki na barabara pastor alingi ka place afandi libanda lo pango ennemi oyebi bango pe obimana kami ko bandana mabulu ka pana bu naza kuna te lupango sebo ebongi oyebi bango pe natala ka baona bi maboma bango ye bango
wana penzi ngana kasanga moko te mama natala ka elekela kanga nete so comprendre RDC bato bazo ko comprendre te makasi Congo po simba ata roi belge ayeni satu na babasa ba misatu na ebisio ata ba ina bana kasi na ba princesse na geza na ba Diana Capage, pour Congo simba, je te dis avec sincérité, il faut bolingo ya qui il faut na yo to lingani to banda ko bongo. Pourquoi Capage ala linzala? Fait déranger ngalo kwa toi famille. Vraiment. Na zote la pona carte électeur pays moko. C'est ça. Na mutala teke o mutandu muluba kindibu mutaba Congo muluba te. Pourquoi? Il ko nizangi. Il faut tant que kana nzelo tala ngana za mokonzi. Commune eza ngate na sakana musika mais pourquoi awa e bébé bukani be batiki e bo ba place musu luka mai yango na tuni nani asala ka place vraiment babenga kaki Capage e bale bandi mwanda ti partout na et un pays moko te na mwanda kozana mai kwa Congo na kamwaka mais ba bideur moko saka mai yeti mai ba commune mususu mai za sute mai pen kuno ba monga fula ba e bima te ba salo soto tuna oji se bolingi nini comment pour nous bongisa makamba pays auto la budget c'est obimisi kuna makambo kozala te mais pour na kotonga banda kuna mino ba flat bo sala ba voyage ba vacances na bana bo ba sabasi mbaksa ezanga ka tendengeni ezanga te comment na ko iba pays azoki 50 millions tonga abuki ce que c'est bakanga pe bangote basanga de ba permutation oyibi na gauche le kana milieu kende pema obima sima continue yango na zotuna Capage mboka nini to fandi trafic de fiance mutu nyoso kaka ngai nde boboto ezate bana to epe kisasa ngo na bosanaki 17h to leki chini nebele pasteur yo boyebaka bongo tala bare tellement la gare centrale tellement la victoire 17h moto bat babis on est 2 milliards de personnes oui kisasa pas me goza meti 6 pays maman même ba fourni ba ça espace à paiement RDC ba fourni nazo tuna au juste mboka na biso kotika na ka boye vraiment ata ba bima le chèque na monde et puis na mona ko dire matière à suka ya satan de sala congolais to bima ko na ba goudron oui ba goudron so ba sali prince ba matière na so tika le goudron de matière ba sala satan tika le bimsa congolais Capage to lingana te surtout wana za ennemi na numéro 1 mwana mboka Kongola komona mopaya kabeli mbongo sa motif yonko ndeko na ye propre soka moni yonde moteme vimbi ayi ko lukani nini ando kosa ko section na munako pomona ka hotel yo ako kabelelo kwa kolia oui yo kan chokola alinginga ba question zo tu na yo po fungwa ma ayi ba piste tant yo ko pese ba technique ando ke no mona makambu a azokosa yo b ayedi ke moteur ko la mopaya po simba fona côté a rien ngana kemba na koleka na facilité te gauche abani ba bloquer moninga na kemba trop so so metama sala ko kemba trop pose na patience ko motema o di kam na so lo bika il be fou e fungwani congolais pasa kanimu makas RDC même en Afrique na ba famille ndeko so ka bongi ake pesa bata confesse libanda o ya bali alingi fi moko boye andimi na baleki ya mwasi ne ba mama leki ba kende poto bandeko na e propre balale ne toko ba kemba kaka bozela so ka pe mo $20 al bandi ko lobe bela ndra pesa ke bele yango moni biso ba o to mi bimisate moyen mama ya on ba ka chef Capage mais la bombe to meje na mela papa na mela za kabilela lela te jamais salo sala ka ko le ko na mbongo mais ba moni baba kaka makasi wala pena na yoka na bisi yo conseil wala pena na yoka zala ko sede na mukolo moko te jamais so ngo sede betaka calcula côté na uta tina koma utazalate mama espérance ni monité patience na les foutu fruit vraiment yango soko yebite wolola oya beta déjà balé na terrain ata comme vétéran soko soki na terrain amela pe ma mingi te po beta mingi ba terrain tous les 4 fois poste vraiment soko tisika na terrain mais la pe ma te bi balé po beti le obango aussi sika to ba espérance kontaka fo yeba et kontaka espérance na boule kontaka okoye kotanga te o apprendre na musala ko comme espérance makasi ko kamata sisi classe ya ko sakana te basta bakangi fere bato bazo sepela donc mokile comme ça c'est verse mawe comme sengo oya seki nde bato bana posa kongo bonga te
Comment on sait qui Mouninga na passe, vous avez un souci va changer président. C'est ça. Yo non nous faut pas changer, yo pose na sengoté. Oh la kangi ye Mouninga lokola yo. Vraiment. On a un souci à Kemba pour mon sengo. Ndeko na ote nanité. Or nzembo na ye oyemba. Vraiment. Siko comment on a posa tika na passe, moi Joachim moi na posa pebo ebonga. Pays a fait bonga, yo na no bongite to bongisa pays ndenge loto banu aw. Okosi te pastor yebi penza. Kufa boye. Banda nango na seti likolo. Capache, nous avons ce conseil. 2022, Ndimelanga pardon. Tambola vers l'objectif. Linga Moutunios pour que ça me bête. Vraiment. Zala chantier sinabat. Mais quoi approcher n'importe qui t'en jamais, jamais. Je te dis avec ces jamais na yo kaka. Na olo ba pena to songila. Jamais. Oyebi lobi makamunzamba kuchate. Ko se kama ya batu. Au les cas. Ndio zale lo ba mona condition ni babi ya capacité. C'est ça. Wa de ayo. Et lo ngino pamba kombe mona. Vraiment. Mutu musako sana ba million ma sana posa sana succès le roi capacité. Makasi. C'est belé. Là on comprend pas. On a déjà vu ça yo. Oh yo so ka mukie. Et koka. Na ndengo za pa pesa ko raison. Ko briller de tapité to sande bikila oyo za mema muti na rond-point. Conseil sikoyo. Soko so yebana na mamuke ko sale réalité ya ko lukozanga lipati na niveau 0 pour comme ko wa pas bateau bati otika bango na se obeta tali solo jamais oko sambwa on comprend ngabi makasi yango moni so iba yambio na batu kende makasi fanda lokwa mutatonda kibandaka tala kandenga ko lielela otenga lo wana na koma otala o feti jamais Poza na ba fete esambwisa batu. Ebele. OK ko tuna $200, biloko ko leo zata na valeur à $10 te. Mais ba fanse na place moko telenga ninga baninga ba lié comme si ba lembi nde ba bayi bongo ba be ba bengi. Masanga musu ba ko chelo ya moto tanto sana mbongo ko somba 10 kasi na poche. Makasi. Metango ba tie na soni mo lo be sete pour batande ko ta mi ba minda. To benga ya poto sambwise na fete. Sambwise. Mutu pe bazo tia côté na yo so moni tina tate. Mais zo ridiculiser le quoi zo le kana plateau bato tina te a servir de. Yo mutu ba bengi so kana boye batande ta. Or bato bazo la ofele ni cadeau yo mutu pe sa tambo ta dikasi. Vraiment. Congolais. Ayaki. Bemba kende amonaki. Na monaki ni. Babola. Na olo bano makambo eza vrai. Okosite. Yango moni 2022. Capache na peso conseil. Zala penda maman esprit. Obi esprit ni. Kotala ka Congo te na ozongi na metoza na Congo. Soko zo lukali pa ça le cause dans tous les pays africains bi muto ebanité. Vraiment. Capache nazo zongi pena zo kende. Nazo la capache. Ngana teka dignité ya koboya ko luka. Na kanga ngona coffre fort na boaka. Vraiment. Na komisanga lokwa mbwa oya moni musuni kuna ta babeche difa fake akende. C'est ça. Tino rodia. Yango anapena. Conseil gratuit. Na yambia wa. Soko zo vivre na batu. Talaka projet di kamandalo. Na fana na Elisa. Amona nga beta mabo. Oko so na mutu temende boza bando timbira comportement dinga. Na koma makasi na. Comment anda bengo bando saba santé zangati. Na ko benga muso ke bakabelo 100. Bakino 4 questions et que ma vidéo. Na lo bano makama. Oko c'était pas ça. Ya on a sepela rado po biloko wana ezakote. Nga izakate. Na yebo ngana za. Si. Na vivre un objectif et monani te nzambe te. Tolali. Po vinenge za ba kompangote. Na ko ngate muna senganga ba changa ndeko cha. Métier nanga opetelema na nyoko mina ko bongisa monda muche koki. Comment ngo saka nanga na place ba to pesa ngese ngo ba fuenga. Ozala rapete. Non. Déplacer le boya kan. La boya ka déplacer. Na leka na kwata. Kasi na komi mwa mutu. Ba bazo considérer nga bandimi yo ngo pesa nga faute. Et na ko benga muso oye ba ko tia TV ba kabelo $1000 ba cholio mingi. Tama to kende mama faut me ko kabela ngate loko te valeur ngezala. Oya moninga pia nga valeur na nzala. C'est ça. Pour la nika ko kabanetando. Yo yebi. Ko kaba TV. TV o isa ba chiffre ya somo. Ya osakala. Papa sinda ba ko bombelo makama minene lobi de la tio na ma difficulté moke. Soko CD o. Esili. Na to so compagnie. Yango ana pela pas. Yango na chaque fois 2022. Ngaye. Na sande na ça. Vraiment. Oh, yeyo. Yeyo kende. Ngato moni ngaba kwa kama. Uza passer mi ba ko kumso kenda na challenger. Moi ça tout fait. Au bien rappelle qui dit ba yoka tellement matiti na lopango, il faut pas na qui. Makasi. Ezaka na.
To parka to zimoto. O parka zimoto. Ta. Na poko so na zongi vi yango wana. To longola soni pona koduka. Mabende moyibi. To tambola kana fa normal. O mona kangana soka eza na merita. Zamba ininga na kota na t-shirt. Yoka t-shirt. Nazoka. Développer moi. Tricherie la tini. Elle a dit pasta. To malem. Capable na bité que o manquer bango respect. Ezaka ke mona bango ko mona kate. Beta bango kara po mona ke oza nango tote oza kilo ko leka bango. Ya makasi. Na nini siko? Na nini papa? Yoka. Nazolanda. E belo mona bango ba yebana. Ezande sija ko mama mandia na théâtre. Na bangi mata théâtre. OK. Comment muta théâtre ka soka selima lelo ba yebani ma poste mo ba tutu ba komisa na mwa mbongo komima mal à l'aise. Za bongo, baza bongo. Suka na moko makaka na miso ba tu fête mais soko beli TV. Bosunga. Na suki bo changer nga pays. Na ba nona club. Ya koana. Dede na ba tei. Ba cotiger. Ba passer penza. Mona passer munene. Mais azo confier. Ba jo. Mona azo confier na batu oyo kutoko chakate. Ouais. Kabila ngambongwa. Pesa ngabwa. Papa, ceux qui montent à Kabilo 10 000 $, sont une bâtonne. Il y a combien de membres d'église? C'est ça. Donc Kabila va diffuser toute l'église. Comment va l'Iboso? Au lobby bien. À taille retard, il ne faut pas péter le matin. Place n'est à la carte. On va zoner, c'est lié matin à mon sous. Vous m'avez dit qu'à prendre un mouton. Bah, tu as 1000 francs, bah, sur la valeur. Oh, et puis, ma bonne amie, n'est pas comme occupé. Exemple, tu as yé. Comment dit maman, oh, talent de gars, ça là. Non. Vraiment. So, comme il y a un parti, puis au Kabul, l'église, au pays, c'est ça. Quand il a dit mon dit 1000 francs. À terre, il y a 10 000. Il y a 20 francs. Vrai passer dans son génération. À l'église cité. Vous comprenez très bien. Il y a mon agent Bissayo capable que bana vie. Vie est bien pour tous ça. Capable chez lui, nous sommes bons. Ma pendant quand il m'a bêté à lobby, mais on a on les lots. Au cité. Na Congo. Parce que 4 kilos d'échec nous à lobby. Parce que dans la musique, on a une garde. Non, je dis la vérité. Kobatama. Nzambete. Si. Batema mabe. Yo kamba bien. Côté à mabe biso. Côté ya mama na mabe. Mitika kana nzambe. Non. OK. Koro mukila zo batela ngase ngape na pesi structure kutamba nekenge. Oui. Comment se livrer na miso batu bakanga yo bongo nzamba pro a protéger. Nandeni. Bantama. Ya mano, yesko ko kimisa mo ko DTC. C'est ça. Comment non non clair. Komitika kaboete na lobelo na antukanga ye. Vraiment. Na loba nini. C'est ça. Au moins ni mukili. Bato tu ba renya. Soko mena miso ba betele maboko. Azaka ne sengo wana te. Azok na pembe na zaka verrouiller. Ce n'est pas n'importe qui akuta na kanaye. OK. To bimisa bango mabe, zoka nde mabe ya protection. Oyebi pena. Mabe ya koboya oyebi. Zoba. Oyebi. Mususu apekisi kutu ba kabele mbongo ya ofele mais na facilité. Oui. Vraiment ça n'a rien à verrouiller ba porte pour na moi musala sala kateza ka muke et pese valeur a umela musika. Wananga. Yo, nga kutu ndeko leka champion. Na ba no clair. Yango moni. Quand tu dans songlaki, soko sana bat, sola na bango bien. OK. O to kende pas checker, to kende na kamuni. Comment na zaki invité te pona bino ngana kende. Boyaka. On bi mari biki. Ya sa radio. Très bien. Kota boko matoye na ba yebi na bango yo. Mais ba na programme boyake. Comment landi bango, obi mama ko pepele. Perdante. Ba liesi ebele ba pese ebele tiki filme. Azaki invité te mais aye et ala na ibango okamwa osambo enta ba ide bando baksa sima kolia makam na lo ba no clair okosite veruya kama kamususu otala awa nakeni awa te pourquoi boy ata million na okete mama mona musika na Congo yo bato ebelo moni ba pesi vi forme capable soko tali ko ndimate abimari biki na famille to ba ki yepenza bata famille musuwaza alingi okoma na niveau ko ya ko senga ko baninga botanda mbulongo ko na classe sima banda ko critiquer bazo pesa ko pesa ya ko chola sima tango ko kende ya beta tol non batu musu bandima kende ko tata ba camarade aluka ta kop mo ka sela litio azala les ka ke tellement mbulongo na famille o kabela mbongo ya ko kwada ya sambo liboso mwasi na ba na bana c'est ça pasta na olo bana yo oko sate yango pena so kama mkono kumono na mashala choka moni atatu kana mutu kande ni fale alenga na eda ete ya komia wande ndengeni respect challenger o mona o mutu ye
tu moins bando so no fait kengi makasi keba na eso ka pousser ni makasi ko pembe na yo ayeba OK aye na double cas ndeni premier cas sone makambo sala et puis kobanga siko bandi ko tuna yo ninyo sana ngo po ya bakisa bo mata mais mingi yene fa proposer yo OK est-ce que soko lingi na ndi kamona na sala na proposition ko simba sonia ko kuvima be sala ndio piste après ce ko piste passe pour mata pas se dégager ça titan na pia rien à mati na ide suye popu apumbwe wana bien OK ke ba siko soka ye oreya banda masolo bongo ya bandiko tunu ba question ayo ko parce que comme na position nini pote la suma kasi pour la tata bo moni boy aka na se OK ya solo penza yango so comprendre nga qu'il faut ekeba na boyi ete asekila mais musika non na banda abeta faux na poussana faux sans appui comment awa nda poussana akomi senti makasi yoka bata lokoso azaka na mbongo pesa a corrompre bien na mabidi no la po boy bite ngana visionnaire makasi ngana mutono mona musika era zoya RT fala ya wala Rwanda nazana ni ranki ni rando mabando nanga kwa mtu kwa kipara ekubima tote akame na kitina mabela ngango sanga na mutu kaboniko jamais faut pas on sait pas ce série nalandi okotiko la comprendre ngati na tia ka original ka o elali se belina ba cimetière sabayeba ba yape ba lela mingi mais très yewa abimisa ba $10,000 pa espèce matanga c'est ça bobi kutu yanganité pour modèle comment ina nifa aider akosala mabete otanga zo kenda bi ozui ebe mezo kama na suka sina kei na ndimaki te wana bani komitu na soki na eba ki truta asali le Pierre Tumba la chair na lungolo na vie pozo tsa motema pa pasi c'est ça na comprendre pas bazatala bato tambola na batu mibale misato balinga ko na vérité amen bozwa bolala nzala zala amen place epesi lokumu tika baseka kota kaka batama to kantsaka ba konditi baleka na défilé babela kate babela kapeli buma l'équipe pulu ebele azana posa kitoko babanga ke mapin a pente a pente ko on dit poste de pente bakataka poste nde mutu epente ye nde mutu poste bakami ye mpo na batitre naza lokola yo boniko boteya batu poleleke botransfere vi boye kontimide batuti wa ana balonga boni boye bese moko yaya bese moko na liboma na patron bese moko toza batu bakuvili yoka mpo na mokoni na titre mais ola na mbetu nini konimba comme talai na carton c'est ça ola biloko nini ola comme talai malewa we ya wenze c'est ça on intimidation boye o ala la ki wa patana kikuku na ni na nimbi c'est ça pas même trafic na ba no tala ebele zonga giga botin so mala les trop vraiment mutu batuko capable omoni mutu atikala mutu OK soko komi na ba idée na ngana kotsa yo na so koma o comprendre que tin na olenga pamba oui na zanding na ona sa c'est ça na ça la rôle et chamelanga na pesa ngo strict ordre na sans fana infra na ba balinga kanga na vérité ti ba kotika o kotika ko batutu ba kotika ko lingo te pokolo mukila sabisa linga manda si alinga manda buko yesu aya zonga futela wapi c'est ça mukina bango tama kena cimetière pourquoi c'est que ça ka mutu moko me basan tu basaki be na liwa c'est ça c'est ça ka prof là ça il y a na bombanga il faut c'est aussi kwa bino c'est la lola sakana ai so polele oko siteko kolo mokili akena na diziba 38 ans mutation nganda ko telema zo di toko si manjela ke et bien là ba malade parce que n'a pas cité douleur muté mais ça la quitté kolo mokila ye masali parti public si moka tiki misi bozela ndenge bozela ka bateya yo ça va comprendre to ba original c'est ça kolo mokila bota mi bébé ba mi boki en Égypte ba kimisiye même muté ko se fait mukili ba passer dans le banga bateya nini o te mta ko se fait mukili ata ce qui héros d'ailleurs akokoka te ata na révélation ko songa mukili de yesaku akufa ko se mukili akufi qui te bateya lelo sagesse ce jour quand on place musu sagesse c'est ça le miracle te bateya bino mabe vraiment so yo kinga pasteur Umela
Miracle, non, oui, ça passe un miracle. Je me retrouve la tengue pour attendre des miracles. C'est ça. Pour attendre, il faut que dans la poche. Oui. Pour que tu pries, il y a un paiement. Mais bien qu'on a qui ma brique. Mais oui. C'est là que passe en Oya. C'est un attaque au ici. Prière, on continue. Si quelqu'un a fait un comment on a d'autres, on a livre. C'est ça. N'attends pas, puis ça, mini, n'a pas de vanala. Mais les autres, on a moins, il y a qui vous pas. Comment on va sur notre église de 12h à 15h. Après, on a 20 € offrande. Bon, on a tant de choses si tu as quitté à matin. On va dire que tu veux offrande. Tu là qui a tu pas été, tu peux ça, tu peux ça sur nini. Bimisa nyoso za nango. Ba ya anda hanza me mabo pambate. Pesa nyoso za nango. Et bon, biso binoté, bon c'est la lola. Tout est vanité. Tout est passager. Bon ça n'a pas dit ma trocota lola. C'est autre chose pesa que ça la nini. Non, le banon biloko mokile kotikala. Eza vanité, Rolanda eza vanité. Au moins du Congo. Boza na ignorance makambe belé. Beaucoup ici kolo mukina conflit na place ça tia conflité. Oya ko sala bo pekisa. Oya ko pekisa bo tika ba sala. Bo renverser makambe. Ba renverser. Nga tipo fonalia pona sa makasi. Vraiment. Kolo mokila ta bominga na mabonde siko libume ko tondela wapi est-ce que bien ko kananza la libume c'est ça le ba jeune na kota ki na ndenga nzango mo pe folo ke ngoli pa posa ko fongolo ko lela wapi c'est ça parce que baté ya mabe tokei non chaka kondima kotika prière te 2022 non kotika nde musala te c'est ça le bela batu polele mundela sala zela ko bonge ko yana ndoto te bota Zamba sa sala tout amen je te dis avec sincérité capable à te prier sur la révélation tina sang pozwa il faut tirer ngina moyo na mona ngo so yo kinga na mona ngo pasteur na mona ngo matea ona moni partout na tambo na Congo tout l'église kaka bokanga motema bokanga motema boluka lola bokanga motema eza soko zoluka cop ate so mona na to sa pia comme so pesa koluka lipa voilà kangela mo motema ko kota na persévérance et kembisa yo zone maturité kapasi ngo bando yebi olela okembele mo telema enatika te toke pa et c'est mobile joueur pas régner na stade il faut ça l'entraînement oui résultat entraînement de régner na stade on ko match lo kuma ba titre et ya chebia chimique maintenant zo qui m'a dit tout na terrain d'entraînement tala mutoki et on se retrouve et à kemba kande boye pas que nous sommes na stade capable kingani pasta le loko me temps na tiaka makolo na ba bis na hôpital résultat mbamba na baninga ba okena ba bar biso tozuke no luka to côté ya wa amona mutaye bane ba landi azoke lokwa kizengi moto lokole tout ana pas que ça interview tant que mon interview bo c'est pour mon mais ndenga kele na ba demasa sala bo salaki tant que mon moninga na lipa die alekisi alingi nini kola vérité ni comme na bisa o lingo longola misu na batu kota na kope ko peso lipa po cha baninga kimia c'est l'eau tellement tala ba ko bel estomac ko ko nzamba salo mabe baninga malamu ko comment ba réponse à mabe ko ko zanga pia quelle ba réponse la satelo o lo ni sia ya nene leki ya albaka ya na yo mo ya yo Congo je te dis amana ko chola ko finga non na viso za bagaro mo na pasi yango Capache yango bololama dépend na yo vraiment aux alaise balo batina 100 nzamba ko permettre ko bela te pas dire que tu a transpirer pas à 100 francs que ba na facilité na Congo marcas boy lelo lobby onunate o sambwa alo bana yo onunate ko onunate o komi livraison totale bato ba tchaka ba piège o mi bimi talaga mbisho ba ozo na ndobo même mo bimisi na mukili biso so ya tali pambo ate awate frère mbisa tala ka pamba likolo te bali rendre na se ya solo comment est likolo so ba mbisi tant obini ya omoni fi c'est les place balukaka c'est soko bongi nde imatisi likolo babi likolo na kende mbinza gombe so za na mbongo OK mais ce que ça te faut en assez côté ba lipa atoye te kobuka to kimi tous les points que quoi tant to bima tant de batali 5 6 7 beaucoup me mati vraiment remboursement 100 francs et puis so fungwa oui wa kaka jaloux atikala o ya vendela ka pays azana kolela yo na totali pays te na lero to ngaku nana sama matanga mais na soki apo musela nzamba pesa ngana na sala tozo kontibeka na tupo batu bazonga nzela ke no keba fi pesi mba fo boy bate ya bino nini po bokanisa nini koma yo kolo yo zo kabela batu susu faute me basimbiso o simbisa yo mutu te vraiment ngamo kolo ngana tango kana ngame soki bebe nyana kabela ngo faute batu bakoma bongo jamais
Kapashe tombe na mutu te. Et bébé lo kabila faut no bat. Jamais. Non. Yo mokonde. Yo mokonde otambusi o mabe. C'est ça. Tala na lo clair. Soko za na âge ko to ko kende ko bunga te. Okomi de amutu. Si. Muzoba abetela bato masolote. Ba dépense à kendo sala papa. Abetela te. Soki yinda ko mi piaka ba ya ba ju problème. Ya nanyo. Kabila ingate. On a un problème sérieux. On a appelé ça batata mikolo keba. Soko za papa. Okomi mukolo. Keba na mwana oya nini na opembeni alinga ko kende pa ite. Sisi na yo kufa te ka lupanga kende po. Poto. Paka mabongo ndeni pasta. Ubunga bango te. Soko za na mwana za pembeni na yo. Keba na yo. Asalaka. Ana mwasi atanda mana mais asalaka tukalipa. Elle moka sofa ko ba 10 ba 20. Mwana so. Ye wana. Oya fanda. Na mbongo ko uzo porte lupango cha. Ba pesa au moins $15. Ya 45. Pale sa mwasi. Mama na papa ba koli ba lembi. Ba bombi otina ajo ba osera ko rembourser bango yo susu. Oye ko zonga bebe muto alembi akenda suko teka ba makala ata musaka ba manga pale sa o muto na mwasi ndako na bino. Mama na papa ko koli so ba zwa rien. Yo suko boko na ba koko. Suko boko na ba koko na yo. Après moi si soka manqué ça faut momi. Muninga lokola yo kenda Angola. Azuma $20 50 kanisi papa. Oya bino nyos. Atindi. Eye yoka yo. Ba beta ma semi pa camarade. Oye bi ba robert. Père na bisa chora na me. Obi ki la le uti penda pas grand ye. Apenga ten, abi ki na mumina de lifanto. Akangi tout le même pas $10. Ya oye bi ba. Appelle moi pena fa dae hein. So bato aboy ba ko bonga na fi comment? Papa bombi yo na ba faute nyonso na maman. C'est ça. Ozongisa rien. Même pas chemise à tombola c'est ça papa ya. Ah c'est peut-être ba que moi na pesinga na botaki. Rien. Wesu suna mwasi na bana. Mama lembi. Akoma suko lukela yo zana makasi mofandira masolo pays na dam. Yo akaka ko tuna fufuro kwa mwana 8 ans. Bazonga ba bébé ba berceau. Ya mwana bisiyo. Et puis o banda ko chola papa nona mama koto ko kendi yango sokufaka na ba moto et akataki na pesa kufi et tala kendi ki ba piquer que je te dis non kona ba para ba bota ya ta ba bonga te keba ko boko la muta ko la comme na âge ne c'est pas donner n'importe qui c'est ça comment ko le kisa papa na munno ko na mabe asali yo te ko bomba na ya bombi yo pa na ko mingambo ba porte yo muka bomanzo to na musala l'état tonga 3 portes. Tango acheba kriye ba twa fanda kuta lesa kayo soko za malana binsaka mbongo si on a dit ko tia papa kala yo moni bana ande bakana susika papa kufa a voyager makasi on a biso capable keba na 2022 miss tika taba ndeko basi bakapana tina te basi bakipaka te to kipa vraiment makasi basi te mibali na yebi mibali ne fait oh na lo belo polele mobalo ya koli ndika ko bouger te mbeba makasi nayebi bango dikambe fort kwa sana kati na motema mabe ya makasi nayebi or tout ça eza banzela moko ya faux yango moni 2022 kapache na betelo liso nazolanda pasta Dieu m'attend parler na Hollande kapache longola misu na makambo eleki yo kilo lula ozo sala yango moko emema yo vraiment ti okomiso wana vraiment niveau toza nango lelo ezala muke ezala ebele etalinga te problème nanga nini problème nanga eza ke modèle tozali verrouillé yo poko mina aller nord et tout makasi et pas okomi yesu pesa liquidité jamais il faut kende tina coin yango ko coin no so kende l'air faut ça okutana ba biscade ya piège ya bonheur mais ya manka ndeni pasteur na développer piège et la fini OK bataille na musika bachelo mikolo ozo sirmo OK ozo sirmo to dérapé été nazo poussa poto calé beto sani wetilize o OK alo banoko na Hollande go capable batutu balia poison balia pa ba pire c'est ça pasa fungoli motema ndi pasa kufi OK tiko ndimanga te nazolanda papa na loba makamu na ko seka na prévenir ka ba danger ebele oya kufi te akochanga tembe vraiment o bazi problème ndako loba azaki na raison mais makamu na ko loba na ndeko ma trop tard te c'est ça oko ndimate capable bako oyino pona bomengo te kaka na ndenge na yo o tebe tumsumala vraiment okosite comment likamususu ya yo te bayineli yo na ndenge osolaki na mutu wana
Et comme il fait problème. Pour comprendre. Na comprendre. Mon qu'il est une mahamou belé. Vie. Les appêtes, mes caca. Vie na mise mon na rapete. Quand on mona makabele qui bitumba Ukraine. Vraiment. Na ba no clair. Nazolanda papa. Est-ce que oye ba ke diabo musu ba ko côté la yote ba côté li pire yo propre ben maman ou ben de compris. Na mona ngo. Ezaka po lukambongo ba ucha ukati. So lukambongo ba melo ba fotité. Oui. Donateur solution yi. C'est aux une période sombre. Au mona minga. Au sentir. Na mona mama kenda kotala bande ko mususu. Aye na maso na bango et pas banu ya boti mazo kumisa bana libanda. Ebele. Bana mwana batika azapenda na chance na bana na ye bakabelinga $5 ngo ngai boye mawa mama la moi ko sana bana motema mabi c'est ça bazwa soki bana bazwi na noté eza faute ya bana te na Congo oyo 30 ans na bébé na maboko ya mama na lo bana polele na Congo 30 ans na mwana 8 bébé oze latina fufu poto ne 17 ans babengani kende lukavio komi majeur na Congo ata 40 banda ya Apollo mais nanda bazo tuna fufulo kwa mwana classe auti ku congé c'est ça ouais badi nanga na lo bano polele batu wana soko tali bango la plupart des pays bango ba vivia bakangama na mineno bamona bango kala et pesa bango ba titre lokola Congo ko petit na perturbation po bazonga zero babandela nzela ko ba na mosoni titre wana ya ekangai moni mi setel ava banda to zakana nga ko batika masero po melisai omene nga komiana ngam tuna contribuer ebele pa ko mawana or musicien ko kutanga suko kutane le loté ozaleka moi escalier ko ma ya ko matela musicien omone na vie kapashi na itana lo bani papa nazolanda nga so ina 100 francs na ko tambara mutazana 100 francs normalement ba ba sangi na ko boya bangote to ko mais pour bino ko mlo ko occasion de chute pona ya makasi ngana comme na suisa ko kanata la liboso na ko matela wapi c'est ça il faut na tuna mto kwa capacité idée ndoko idée Eric Manzaka ezanga ngani marque loko papa Manuel on a lo bana yo yote wapi mais comment yo ozana na niveau hotel na quartier soit ni la makamba pays na bale ngam na zobi manake ndo lipa na ngana bundaka hotel misanga to tikela kapoto weta kama solo e makamba tali yo Italia tangati e bere bazabongo ngaso na tali TV ba signaler nga tali loko te on a lo bana polele mama pamba boy ngana fana TV na donner information c'est ça ya PIT je te dis avec amour non faut menacer makamba sous pour pays oyo to ça mama nanga poko malobi faut ça monter mon makas et loro pour loba on a pas stacké il faut kotala la muto okende kotala na temps oyo yozo solo il faut ça aux un intérêt aux ebele pa na mutu sa ko bengo bo ale ki c'est le 3h du temps ozomi lobela na ko sala nini non ezana bato benga ka tunu ka ba question mo ko l'intero na su komoni pe résultat malonga te kaka na sepende na moni o raté ku na cop musu ya moni ngana biso ke na kende ka su paité OK nga vana bouger fona tala no tala kaliki ko bima ngalo kwa nazo kia karibire be baté kanya ko bula so ba client bazata tele makana kwa pe apema si ba client bazongi a démarrer monter et to kanta ke kufie kufagite na kotambola wa client azate komisa fiboli 3 jours na ndako bushaka te et ya obela te na copité na okende wapi c'est ça copé bibi et kaba jana mona na qu'est-ce qu'a fait ça oui rendez-vous mi nanga ko kende te kaba na rendez-vous français na sanga makamisa mutu a obengo pas présenter batke na selo na batu mais we hotel ko la non na ina ya moninga so moninga place à cop vraiment je te dis avec amour sans yango rien au qui que vous soyez rien ya moninga appel masqué na mbarasute ouais baby na le belo ka poto s'appelle Gana me rappelle masqué Dieu m'attend pardon depuis 2015 na mbarate il faut me taper sa identité comment ça bien on appelle masqué wana idée ni avance par rapport à nga mais yo to bengi nga na appelle masqué comment on solliciter ôté yo ndo benga nga comment tu appelles masqué pour ça ko yambi akolo belo bi loba et ridiculiser pour bengi ya on a besoin de motivation à ma bête na ba ponzela na yo ndongo kelebe capable uta mutu muso abengi yo abandi ko motiver na ko mondo ko ba ki mabe falo sala boye non so ça masque a tiki na culpabilité a dévier yo conduite ça c'est ça faux
yeba epa neti moko benganga na États-Unis balanga balo bana se polele na bini melo na yebiso musaka na kolobango ko sa selo ko temba mibali na soko mondi misuka wana na yebi le pourquoi au moins tant ofana na yeba capable nzela ko bongo ya koyebana eza très dangereux kutana tana mutu azaka na mbongo sa yebana si ki okutana mutu atazanga mbongo mayebana mabe tout na yo eza piège oui mboto ko pesa la bato piège bakotika na ndenga mabe tanto za fatigué na dikamuke lekio mboto leki akomi fier or culpabilité likamboza nango leki mboto wana on dit pas pesa bango raison mais bamiso mabe c'est pour les gars ya kanda ko lekambango abaraka bato donc est-ce que on moni koyebana eza risque même kolia ekatela likwiti ndongo botamelela ero yebani changer ngo surtout ça des fois batu mukie kataka mukie ndola ni kolia surtout na fête c'est comme okati no kataka asakan batu balinga kotala malamu wa batu te kaka mabe ba ni betela moni solo ba développer pour ba pesa ngo raison c'est ça donc moni Congo to na lelo lobité poto songa ne semba ko lingana ya mo metana so no keba na kotala ba congolais mabene nao ya poto nao ya Afrique to kana race moko ndenge moko eloko moko atala ti veste okomona kutu mutayebana député azochola mutazanga c'est ça okokama un journaliste oketela mutayebana tango yokenda bando tongo na pasi yotonga abando tonga oyebi penza pa yasa ukidi omoni RDC olia mabe olia te mabe osala bwe mabe mama nyonso to sala nini c'est ça batu bobonga bokabaka pete suka tala ba condition pa pesa ma $10 tiki nenge zali bwe bozo 5 moni pesa kuna bwe jeudi Attends, tu ne repromettes bien non hein. Oh, tu es dans nos petits cas repromettes. Ça va. Repromettes quand. Na ba to benga ka oyo. Ça va. On fana ba otuni mututé mo ka bengi. Na routine de l'eau. Comme on a vu na routine. Nani. Est-ce que biki ba kuta na musala nzambe pamba te. Exemple. Yo ko benga ngazo tuna ngali kamona na pesa solution. Ça o pesa ngata mal. C'est ça. Ba congolais. Grâce ma bé. Comme la souka passe, en tout cas, merci. Tu as des photos vraiment. Na lobi ko tuna loba me. Et le basuka za ke na lela bango tout fort. Merci. Vraiment quand na songi na kufeli le oye bien kutana bosolo là. Vraiment le monde est méchant. Na ebité na nini. C'est ça. Pour faire jeune c'est interdit devant Dieu. C'est ça. Vraiment. Et vous les caboyez, faut que vous tournez au juste ni. Et puis biloko musu na vie maman faut que devia ka. Makasi. On peut se conseil. Oh salaté, quand tu le bano. So combien capable kokota te. Tika na ligne bato ba yebela yo yango de pesa oni pas. So côté banzela musu ke tala. C'est ça. Oyebi makamsa lo ba kapasha wa ondi mangaka te. Na zangia ko lo ba po. Na moni ba scène na vie de c'est ça. Na mona mutu ayekutala mutu. Akosi toketi kanga. Oketi kai kapasi nzo kande yo ake sacrifier. Ebele. Na mona mutu lobi na ko sande ni pona se protéger. Oh on que ça na ngo pete. OK. Yaka sala be sala batina na ndenga mabe. Yo tikali ya bise so. C'est ça. Kote msipe ko kende kuna isengi nango yote. Famille na bino baboya kokota. Vraiment. Yo ke komitika ko melonga ngambo. C'est ça. Makameza na Kongo. Na ba makambo eza mine. Ba famille mususu pe akobala kobala te. C'est ça. Bala. Omonika ogendo kota makambo mususu omidindi. C'est ça. Na ba no polele. Mobile mususu omoni ya koben ko kende te. Oui. Obale lima. Kangama na mobile na lipapa. Oui. Capaz, après ce conseil. Oko cité papa. Comment ça kana mbongo abala kateti le lelo. Ouais. Aza pas fait. Ayebela. Oza pas fait l'été. Ayebela. Na lo bano polele makatala so yokinga. Mama, kokota mabina moneki mususu na pasi ko bota akebota ina mwana bati. Akebele. Mobali atindike na ba. Ouais. Na bokolo mobali mesaka yo yebi. Mususu pe on a loba so yokinga bien. Ya pete. Na loba ya pete kadolo. Ya mama na pete. Ya moni mbongo na ngana salaka. Na yo salaka eza mbongo. Mbongo na ngana ibinde na zoilaka. Soki mutaye kapasi botala bwana oui toke ba 10 on a to kongoli na vaccine info. Vraiment. Na boya kate. Ngana vivaka lokwa mwasi ya ndumba. Kopa $1 naza. Ya $10 naza. Ya 100 naza. Ya nyongonde na ya kate pozo tanga trouver na père. Makasi. Na joso na loba. Nyongo ko mekate. Ke nyongo yate. Mais tout fait nombre. To kongola papa et monana. Yango wa. Mais bino bolinga ka batu malamu te. Makasi. Mutu lokola bete bino lisona ndenga pete boyoki
tango kokoma na ndenge o bwakanga comment ozi babwaka yo so pesa muto tanga c'est ça ongana kokanisa aussi sima musalo yo sala ka bakanisa ka osima c'est ça yo no bien osala ka pose la mbongo ya baninga ndo sengo fele soko meko le pande ka boy mabe asaka nde boy na ebaki na ngina sikisa ndeko moko na États-Unis na moko sana na ba escroc na fe na ngaba ndi mate ya ona baka balandi atelier pete bo benga kangai te yo kama te suka kuna c'est ça na États-Unis ko sanga na les États-Unis pesa ba coordonner na fait di mwana na zotinda mama tilelo na tinda ebo na mawa na fait musasa na Paris soki na Angers France soki tour soki tour na peut tour yango ya bobini tour nino za na bi tour ya France na tour na ti na bien pour que vous sera baza talebe na bozo mila kele mama be pamba c'est ça oyebi na yebi ke tala ebele bwana poto na yebi poto na koma bobonga te na olo bano pole na yebi ezaka poto ka kombo ndezo mabiso mama kombo na mindele okuta ekuna atambola ka kendo luka masela ko beta ko ne to na ba vital ko va journal total politique elobini nini mena poto akenda loko santa poto boya ka mutu ta tamba pour le sengla so bien nde bomba yo na yebi na bola ka yo mo na posa di dolo na poto mingai boni betel pa maka mususu vraiment boni ba tu musuku tu ba na poto sana mukanda masela ka mutu oti ko pe ko me ba ke me mukanda na saela ngolo te bateka lopango akenda poto ba osela sunga famille ona kenda ko manager ya ba soki uti muselo me na bari esko so komisa mwani si to na poto yo umela boteki lopango ke ma manager na poto c'est ça na peut se comprendre na ba se belé ya mwani batoko ba marko loko bo umela ya ngande weriki manza na songe ni base wa pena pilier papa Manuel merci nambala somao vraiment très bien o botika li nzamba pangola na kabino tout mais bo dena changa papa mbate puis na bika na koleli matanga vraiment kapashi oyebi la photo ko ya pakato illustré za photo ba communiquer ba to pe ba aider di banda mboka na bina ba famille nyoso ba ndiko ba na États-Unis en Afrique partout dans le monde entier vraiment o ba se prendre na tolia pete ngo na za monter na beta ba porte beta te yo yebinga o kinga na ba na non na lobi na Kapash TV po Kapash za o ya famille aiba ki pe ba sala et puis na zongi li Blandine au place au Salina William maman parce que la peine à Claude baby Claude non comme la paix William maman Blandine oyebi ex chéri moyen oyebi ex Blandine Papi akenda wapi? Moutina Claude akufi. Ça passe. Vraiment, je sais pas si makasi. Ça va yoki. Makasi babenga. Et au kamisa. On va payer les étranges. Et puis bateau ban États-Unis. Pitch au cordon au yebi. Les qui na Claude akufi. Vraiment côté wana zala souple. Wana ba ote. Bango nyonso faut ba souple. Na olo ba pona yebi. Les qui yebi les qui na penda propre o yebi akufi. Zala souple. C'est ça. Mwana makamu soki mwasi mtakanga ka po kabate. Na lobi polele. Verrouillé. C'est ça. Longana no na yebi na côté. Na kotana to za semaine so te. O eza penda sérieux na lobi. Zamba pambola vraiment capable. Zamba sunga consoler yo a consoler libota iko mobimba. Toza vraiment ensemble. Ngai na kopelo ko moko boy. Donc na lobaki na le la kate n'est pas dit que souci za la kate. C'est ça. Na ko comprendre vie lo ko moko ke. Mutaleki nzamba sati. C'est azate papa. Na vie liwanyo se peut se biso maye. Oui. Na vie faut ko yeba na comme c'est langa ti wapi na suka na bata melo wapi na kimela wapi vraiment ko bamba mutu so ko na ko bamba na tongo tipo ka zole le mata ko ça 100 francs exact de toute façon comprendre si ko nenga 5000 be faut solution bima ni to ko sala pe bembe et bima na mala et puis ndenge to za ninye sali kende kwa ke akende faut ko koyeba en tout cas na ndenge ma ba kabila nyonso ndenge wi tamba zo et puis pour nebika ke akota ki na nzela politique zela wana la plupart et puis na makabetali ya libala c'est ça azoki mwasi o na yebite soki na ndenge ni en tout cas wana na loba clair motema na ngande zo bimisa vraiment Dieu est bon zamba sunga nimero na ngabo yebi kapasha kucha ezali tocha to la kabino photo kapasha kucha photo bon mon vraiment programme na bapesité programme na bapesité OK en tout cas nzamba consoler au pena pasta merci pour pesi biso temps malgré pasi wana za vie na biso vraiment il faut tozana elongo bataka page télévision pe bazana elongo nzambe apambola partager mission oyo
benga pasta en tout cas et au sala vraiment biso bien nzambe apambola bino bolandi émission oyo tokutani prochainement na numéro ya sika nazo insister pena ke mutu nyonso akobenga alobika na bengi na talaki na kapage télévision na yokaki sango matanga et au sala biso vraiment bien toyeba ke topesa bino to na bino pe na tango pasi boyaka pona ko soutenir biso en tout cas nzambe apambola biso pe mabota na. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rude Beauté a eu sous Cynthia Kapash Outko Sokola apakola kaba gamme de beauté ya Rude Beauté. Bato nyonso balingi tena bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo ata bébé en pakola olingi tena yo ekita te emata te ozaloka mwindu kitoko o éclaircir poto na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango nde mikolo nazo pakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza na base ya papaye mafuta na biso mpe kitoko oyo balingaka monoko na bango koma nakoma mwa rose bokomi kosisa te biso da mpona kobebisa monoko te Rude ya Beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mo elongi ekota babuto ezosakano makasi ozala na poto ozala na afrique buto elingi oyo elongi mafuta oyo solution Rude Beauté atieli biso yango so omonaki batashe moko esali ngai ya mwindu Rude atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala allergie te donc nyonso eza naturel omonisa Rude Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basalango na kati ya mafuta sozo pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bébé aopakola ngo nazo recommande bino bagamme ya Rude Beauté bozala vraiment déçu te o voyager te place à moi te place à malili en tout cas bagamme ya Rude Beauté etika kaka date donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Rude ndeti na bomona poso na bébé te posepela na poso na mikolo na tingani kaka na Rude Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rude Beauté. Cassie Boutique vous propose un large choix de vêtements et accessoires de mode très tendance pour vos différentes occasions telles que mariage, soirée de gala, anniversaire ou encore pour vos rendez-vous d'affaires. Vous êtes intéressé par nos articles ou vous désirez passer commande? Contactez-nous en nous écrivant tout simplement sur nos différentes pages Instagram, Facebook ou bien plus encore en nous envoyant un mail sur cassieboutique@gmail.com. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, des sacs, des chaussures, des perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 h sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Kapage TV. Kapage TV.